pendant au moins 3 mois, toujours ça la statue na biso. Et quelques mois, maintenant, so il faut fou kamelango, yo so porter signature na yo. Maintenant, so il faut fou kamelango. Oh, yo ko fou kamelango te. Ye fana. Alléluia. Bien aimé dans l'ego et bisayo boy. Et ça n'a pas décision pour sous ce pelé. Ouais, ça dit qu'on soit ma soit dans la famille, soit dans le quartier, soit dans l'avenir. Yo sommes mon amour, nous connaissons une décision normale. Alléluia. Mais nous sommes visés. Ils ont des yo. Alléluia. Mais Zambé na yo, à côté de Sabamoke. Si manaye, Zambé moussou soit zate. Ibosso na ye, moussou soit zate. Il me l'a dit. Basu de Sisoana, Banobino, Moutouno se fofou comme Alibosone et Keko, Basu Kaye, Banelin, Banemel, Moukosi signé à Oua, Moukosi a signé, Moukosi a joué, Batekazo signé pour la veille. Dengue peut-être, Banemel a papa na yo, Kaye, Banemel est solo, Bakon s'en a réunion, Oyoya et Makite, Banemel, Papa Kalombo, Boya, Papa Touba, Boya, Papa Balena, Boya, ni. Nous avons dit que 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 nous. Alléluia. Heureusement que dans l'eau là où on te m'en croise. Amen. Donc maintenant, on amène à bien. Amen. Bible soit l'homme à dire. L'homme à l'assemblée soit l'homme à dire. Daniel a apprendre que roi assassiné Moukade. Roi, nous qu'on a l'inga qui Daniel m'a dit non, il faut la salle à faveur. Daniel a beaucoup de mots. Amen. Daniel. Alubi, la ligue makasi. Mais le problème est ça, c'est qu'ils ont concerné, ils ont concerné le pays. Fukamaka kalibosso na statiwa. Soko fukami c'est fini. On peut perdre le commandant. Si malamo zongela, au fond. Daniel a dit c'était. On peut dire là, dans un lisuf. Alléluia. N'a conquis jamais. Kofukama libosona mulangi libosona kisi songolo kai en tant que juif soki la kofukama na kofukama libosona l'éternel des armées. Amen. Moi lobi me na solo bataka pona ko sauver yo eloko me sauver lobi wana ngai soko so sala confiance te mais le Dieu que je sers il est capable de ko sauver ngai partout biska boko me manga. Donc, la main bien. Amen. Mettez la Yesu va beaucoup ma casse. Bien aimé. L'opinango. Bambouna ya Daniel ma sangani. Bambonos ma poussani pepe le bien. Les lots, tous ont soyez mongouna na biso. Tous ont si l'issaye carrière. Boka mobimba et telemi basu stati. Ya démon. Bache li bosoba, ba ye mize bo balubike, moutu nyon se fafou kama, li bosoba na stati yo, adore ya. Ba juf moussousou bazana ki wanda, bambou, bache ba fuka. Bata la boy, amoni Daniel banda tele. Non, loko la tele mi se fini, c'est une occasion toujours zoye. Bake ye parwa, ba me mi loa, a poussana. A nous bimo cause. Loi ya goyo. On n'a pas nini. Pe constitution la bise l'a pas nini. So qui roi a signé loi. A koki na ko bongo la mode. Oyo roi a signé. Il faut etika na kaka bongo. Alléluia. Na sali kwa sire yo boy. Zambé na zo sa la moussa. Azo bongo la passe dans le lycée.
bato nyos lelo pona yo eso bima na kingo na yo kobambe na makasi wana sambazo bimisa mona kingo na yo bien-aimé ayena statiba che pona kotana soki Daniel akotosa obi akotosa te bayeli bino yebo bato nyonso bafukami Daniel badatelemaki bien-aimé na ye basepeli basomi bashampagne balobi se fini tozozwaye tozwiye toluka ye bandaka na tozwi nazali koasire yo boye moto akosimba bomoi na yo aza te lobelaka mbe na makasi wana moto akosimba bomoi na yo aza te bakosimba yo mokolo nzambe akolala poki heureusement que nzambe tozosambela ezolobaka il ne sommeille ni ne dort bandeko bato batelema balobima toyebisaki yo certain orgueilleur un orgueilleur aye na mboka na biso na alingi kotosa biso te toyebisaki yo basi Daniel bakende pao nayebisaki yo Daniel tosa ne fus que pour quelques mis alobi wana soki na sali yango nzambe akobomaka esko balobi soko owa tokosala deni yo moko monika sava bosala wo olwai solo nayo elobi nini motu nyonso akofuka mate liboso na ekeko esengeli mpo na ye batya ye na libulu ya nkosi lobelanga amela te banda basala libulu wana nanu motu akota kuna te abima na bomo aleluya soki ndeko na yo akoti kuna bosani eza lokola lelo na CPI nayebi bato ebele bakota na CPI majorité babima te ce n'est pas tokokoloba te ke bato nyonso baza na baprison baza coupable bakokozala coupable devant les hommes mais epai na nzambe baza bainosa aleluya neti yo batyo yo kuna oza inosa wepe loko moko te nzambe na lola azodelivre ce soir okozala na avoka te oyo akotelema mpona koloba baarticle 10-5 no yesu masi akozala avoka na ye bible ezoloba nini wakiti bato nyonso batelemi Daniel azokota na kati ya libulu ayebi te banani bafundi ye azoyeba te complot esalemaki estce bazolanda bien mpona ye azoyeba ke loi ebimi ke bato nyonso bafukama liboso na stati nazoyeba te ke derrière cette loi ezalaki na bato bazalaki derrière aleluya mpona kotalisa yo ke derrière souffrance oyo moni elandi yo ntango molai eza na bato bazalaki nsima ya souffrance nzambe na kati ya service oyo akosala ke okodekouvrir moko na moko babambe na makasi wana aleluya nzambe na yo akosala ke okoyeba moko na moko oyo akotaki na dossier na yo ya mosala ezala ta ya santé ezala ta ya etide Daniel ayebaki eloko moko te na makanisi alobi o probleme ezali awa ezali ya ke basinye loi nayebi teke bato basinye loi baza banguna na ye bato nyonso baye kolo bazotya Daniel na libulu na ba oyo bazalaki batraître o bazalaki olukaliwa na ye babimi lokola bakonseye petit Daniel omoni oyo eza babilone oyo eza israel te nanobali te nanoboti te buka kaka mwaye ofukama liboso na ekeko oyo sefini bakotya yo na kati ya libulu te mpona nini nabomwana nyonso ozolinga okufa likolo na nzambe Daniel ayebisi bango bula enoka enoka te mokili eloba eloba te dai
bakufuka melelo ko misusu te kaka nzambe na Israel. Bazwi Daniel balongoli bilamba nyonso batike na suveti na miso ya batemwe nyonso balobi yeyo toyebisi ye aboyi soki akokufa kuna makila na ye na mutu na ye bofongola libulu bafongoli libulu ya bankosi balalisaki bankosi nzala pendant 7 jours. Alléluia. Kosi d'abord atalie lion azalaka toujours colérique. Mais dis-moi un peu, 7 jours à l'été, colère est comme ça dans le délire. Ça dit qu'il y a tant de pécés, ceux qui battent, à tant de capacités, il faut aller. Bible Zorobadine, par contre, nous sommes tout autour, il y a un peu. Nous le boulot. Et ça qui est dans le banc, comme quoi mon élo, l'église, ça soit, va déplacer, tiens-moi. Azu Daniel. Malomoli bilamba, ma dit ici, na katia libo. A tous les gens qui ont été ici, ils ont été ici. Alléluia. A tous les champagnes, ils ont été ici. Alléluia. Bisika kei potala la pongi. Rena linga pousa na yemisi rene. Tika, kopusa na femina. Ah, si na yemusu solo kala zakina basi ebele man. Ma ya ou mikro pousa na te, na za tranquilité. Un ko kwa sire yoke. Pona li kambona yo. Zambe azaleste. Amen. O que o matame na macaçuana, o puxê sabe. Aleluia. Quando a dica mona yo, sabe na lona, a coquina com fada tranquilidade. Boa catipongi ver na 5 heures. Eu ando na lingulo a macos. O lani, porque a yebi que mutu a cota kakuna, a de bagate. Azana na música beleli. Daniel est serviteur de Dieu très haut. Zambé na yo au salé na kavek persévérance. Est-ce que a sauvé yote na kata libulo makosi? Ayoki mungongo et bimi c'était pour la toute première fois. Oh roi vit à jamais. Zambé na son salé na moussala. Zambé wana tidi ma anji na ye. Na kati ya libulu ya makosi Zambe wana akandi munoko ya kosi Mbena na mbena bia Zambe wana akandi munoko ya makosi Kwa ya makosi basi maga Ezate Uwa na sana pomoi Walobi Osana pomoi walobi na sana pomoi Zamba tuve na ike na za inosa. Eza nata li boso na yo, eza nata epa na zambe na Israel, ebe loko mokote. Alleluia. Otema ya roi kiti. Abengi batu nyos, ba konseye na ye. Ano bi boya biso nyos. Toke nena li bulu ya kosi. Bisika bachaki na yele, toko ostate li wana ye. Batu nyos oba ye. Azo beta masolo peti oyo toyebisa kiye akei na bomwana nyoso ni mwasi ni mwana zamba kokofu batu mususu bazolo babe kontre yo bakomiswa na lonemo pe bakati lonemo atikaka jamais baoya ye bible zolo bani batu nyoso bapusani. Wa tindi batoyo ya maboko minene walobiane bobi misaganye bacheshe bible zolo bake kobi mazo bima kaleso na ye ata ni zaka ya lion esimba kiamote.
ata elembo yake mutu ya salaki na kati ya libulu ya kosi ata mukesa te azwa bisa yo boy okobima se esof no bambe na makasi wana na komplo nyoso basale na kiyo makita nyoso batu bakota ki faso sambazo bimisa yo yokotika na histoire na makasi ekotika na histoire na kati ya kati te Daniel okende te bazuki ti bapesi Daniel fanda watele skoyo roi de moto ayebaki bato bayaki kofunda Daniel bato basalaki demarche mais Daniel ye moko ayebaki ye bango te. Alléluia. Wazwi telefone Zoro, apa Zoro é o que? Alô, Bia Kau. Bilão de Mofunda aqui da Nené. Koya é o meu côté. Yaka, na moasi na yo, na bana na yo. Na makoko, ma monyo suboya. Azu telefone. Abengi papa ti kwata kwata. Papa ti kwata kwata, est-ce que bon sali? Eu sou uma tosalie. Essa bino de bom funda aqui Daniel, a lobito funda aqui Daniel. Boya, me koya yo mokote. Yakana mama, madame. Yaka pena na ban. Ata makoko sori bazali. Bien aimé. A benga patu ler vieux oiseoya. Ezol bani, na ibi sa bino ke roi avant ça la dikamono sa tuna kama. Eloyo. Profeté. Parce que petit wana s'est accueilli. D'ailleurs, roi le binaya na mokote. A le binaya na madame. Pour ceux qui m'attient zem. Alléluia. A bon sanique, il y a un Dieu quelque part. Pour toi, Simba Kiyo. A bon sanique, il y a un Dieu quelque part. Contraia, Luana, yo, a moça de que ele é de aquele.